ton malheur. Nani aza à la base, il y a pasi. Oh, les autres qui se finissent des années.
Thank you.
la maison. Attends le samedi dans la guise. Mais le Gola Zamba Pessina il y a encore de l'espoir de la vie dans la vie. Nazana pensé à papa mon jeune frère mon. Dit maman il misère. Oui à quoi adorer Zambé dans la 30 secondes. Bien aimé, on ne peut jamais parler d'adoration sans offrande. Unana place au terme wana. Simba proche na yo. Simba symbole d'adoration à l'honneur de l'éternel ou à Bataillon de Tongolelo. Bible solo baguette à ta Zamba Likolo Abambola Bino. Sans plus tarder, Zotangele Biso Mokanda. Il y a Roi, 1er Roi chapitre 20, verset 1 à 7. Oyo azana Bible pembeni atanga yango. Zamba pambola Mama Karine Chimumu na délégation na yenyonso. Zamba pambola Koko Nangai na ba mama nyonso. Zamba mwana bino Angélique Tumba, Zamba mwana yo. Zamba mwana bandeko na ngai nyonso na moni boza ebele. Ben-Hadad, roi de Syrie, rassemblant toute son armée, il avait avec lui 30 rois, des chevaux et des chars. Il monta, mit les sièges devant Samarie et l'attaqua. Il envoya dans la ville des messagers à Akab, roi d'Israël, et il lui fit dire: ainsi parle Ben-Hadad, ton argent et ton or sont à moi, tes femmes et tes plus. Ainsi parle Ben-Hadad, ton argent et ton or sont à moi. Ainsi parle Ben-Hadad, mbongo nayo, or nayo. Tes femmes et tes plus beaux enfants sont à moi. Basi nayo na bana nayo ya kitoko na kobotela bango. 14 jours il y a prière et délivrance. Oyo to bandaki depuis le 17. Le lo eza 7e jour il y a service na biso. Thème na biso to intitulé ango oyo to kolobela pendant 14 jours. Qui est l'auteur de ton malheur? Nani aza à la base ya pasi oyo ezotungisa vi na yo des années. Nani aza à la base ya ke ya yo nyonso osalaka ata obandi bien okomona kaka osuki mabe. Qui est à l'auteur de ton malheur? Amen, amen. Pendant 7 jours, oyo towuti kosala nayebisaki bana na Nzambe baoyo tozalaki na bango ke malheur d'abord eza nini? Malheur eza mauvaise fortune. Na sens mosusu tokoki koloba eza mauvaise destinée. Tokoki kozangana c'est bien. Okoki kofuta transport koya awa c'est bien. Mais nalingi avant ke obima awa Nzambe na ngai abakisela yo quelque chose. Oyeba source ya pasi na yo ke pasi na yo ewutaka wapi. Natalisi batu pendant 7 jours ke toza
malheur oyo okoki koya pesi ya motu mobimba pesi ya motu ebebi ekoki kobanda na yo na berso tindanga bazokunda yo po omona bolamu ya mokili eza te toelimere bamalere oyo nayebisi bana na nzambe oyo tozali na bango ke eza na malere mosusu ewutaka na maboko ya bato ewutaka epai ya satan. Satan aza esprit wana akoki kolata mutu oyo osalaka na ye esika moko kaka mpo mokonzi na yo ya mosala apresiaka yo akoti na biro aposeli yo makambo mosala ebebi bana bakomi kozanga fufu eza na malere oyo ewutaka na maboko ya bato moto atali yo kaka boye akaneli yo alobi ye azolakisa nini ngai na kolakisa ye me osali ye eloko te boswani pepe oza mpe na nyongo na ye te l'esprit de satan ekoteli ye akaneli ye nde omonaka bato mosusu oza esika ya mosala peut-être otekaka bien me mutu moko oyaki kokotela yo ndako ya nganga abwakeli yo mbasu lokolo ebandi kopola eza malere oyo bantu bafandaka bazokalela baninga mpo na kobebisa vi na bango. Ntongo ya lelo je déclare comme un homme de Dieu que soki oza awa eza na mutu moko oyo okalelaka asala yo mabe yambisa yo naliakoloba te som kala malere eza malere oyo ewutaka epai ya mutu ye moko. Donc nzambe asala yo ozala bien mais yo moko oke komilukela makambo. Donc omilukeli makambo oyo obandaki bien vi na yo ezalaki bien mais ovandi kaka boye osali oyo babengaka mwana oyo abeti motuka ya basolda libanga. Donc jipe ezoleka yo otelemi epai na bino oyoki kaka esprit moko boye elobi mema libango oyo beta bapolisier wana bakotika yo. eza na malere oyo mutu ye moko okoki komilukela oke kozwa nyongwa mutu bakomi kolanda yo ofuta nyongwa bato obimi bomba ndenge epana biso balobaka ndi ntoni ya mabanza kati ya mabanza kafuta mango ozwi nyongo ya mutu baya kosenga yo okomi koyebisa mutani ikende sala nyonso kozala na kofuta yo te. Batu yango akoki kokende eloko akosala yo okoyeba ngo te. Okokende olingi mwasi ya bato obimi na ye eza malere oyo mutu ye moko amilukelaka. Amen, amen. Troisième cas, nayebisi bato ke eza na malere mosusu oyo ewutaka epai na nzambe ye moko. Donc yo kaka na nzambe bamalere oyo ntango eyaka mutu ayebaka teke oyo nasali lelo ekomemelanga malere. eza lokola exemple toyaka eglise yo oye eglise mosala na yo ezaka kokofinga bazali na nzambe. Mosala na yo ezaka kokritike makambo oyo esalamaka na kati ya etonga nzambe. Mosala na yo ezaka kokotokisa bato mito bantu lokola oyo ntango malere na nzambe eyaka bayebaka kutu teke makambo na ngai elingaka liboso te. Mpona nini? Mpona nini? Parce que nzambe
a frappé silencieusement sans que à comprendre que nous avons Amen, amen. Mais malheur et ya kanavi ya moto pour nani biti ya malheur na vie ya moto ezanini tango pasi ya kanakati ya vie na yo biti na ngwezalaka nini biti ya malheur na vie ya moto eloko ya liboso ezali kodetourne moto na kati ya destine na ye ntango mpasi elataka moto ata moto azalaki na confiance na nzambe confiance wana esilaka ntango mpasi elataka moto oyo nyonso bakoki kopropose moto okomonake moto wana kokoma bendimandima mpo na nini définition ya malheur bazo définir yango comme mauvaise destinée à cause ya souffrance okomi kosala kindumba oyo bandaki kokana te nyonso wana kaka mpo okima na nzela oyo nzambe abongisela yo na vi na yo à cause ya malheur à cause ya souffrance tomoni baninga lelo bakomi lokola ba esclave ya baninga à cause de la souffrance. Mais bien aimé, Bible Zoloba dans l'Ecclésiaste chapitre 8 verset 9 qu'il y a des hommes qui dominent sur d'autres hommes pour les rendre malheureux. Nase ya mokiliao ezana batu mususu bayaka na vie ya batu pour la rendre baninga bazala batu ya pasi. Merci Nzambe apambola bao nyonso bazolanda biso ezala na Poto, ezala na ba province ya Congo RDC, partout dans le monde entier. Nzambe ya évêque Pascal Mukuna pe Nzambe ya Mardoché Kashala apambola bango. Message oyo bokutinga nazana kati ya kolobela na kati ya église eza que qui est l'auteur de ton malheur. Nani aza auteur ya pasi na yo, ya souffrance na yo. Eza service otobandaki depuis le 17. Lelo eza lokola 7e jour ya service na biso. Tolingi to talisa kaka bana na Nzambe ke Salomon azoloba ke pasi ba problème eutaka na mupepete. Topesaki bango mokanda ya Ecclésiaste chapitre 8 verset 9 oyo ezoloba il y a des hommes qui dominent sur d'autres hommes pour les rendre malheureux. Donc ezana ba malheur oyo ekangaka batu oyo utaka na nzela ya Nzambe. Donc lolo tobanda kolobela sur malheur oyo utaka na maboko ya batu. Eza trois sortes ya malheur. Ezana malheur oyo kouta epa ya Satan. Satan comme esprit oyo akoki kolata mutu ovandi kaka boye po otekaka bien po obala libala ya bien mutu abwakeli yo maladi. Eza malheur wana pe eutaka na maboko ya bato. Toyeko tokolobela pesko semaine tozobanda tokolobela malheur oyo eutaka epa ya mutu ye moko aza porte malheur ya vie na ye. Akoza la zwa nyonga motu baye kosenga ye abandi koloba mabe ayebisi mukolo nyongo ke salanga oyo omoni muntu akokotele ndako anganga muntu akokende kosambelela ye aleleli ye pa na Nzambe Nzambe abwaki malheur likolo ya vie ya motu tukomo eza na malheur oyo utake pa ya Nzambe ye moko par exemple eza na batu lelo baza au centre ya kodétruire mosala na Nzambe batu ya bongo Nzambe afuraka paka bango. Alors to talisi bango ke bit ya malheur na vie ya mutu eza nini na vie ya mutu soki malheur elati vie ya mutu d'abord va définir malheur comme mauvaise destinée. Donc malheur eyaka na vie ya mutu pour ne ko faire dérouter mutu na nzela
ya destiné oyo nzambe alaka ye moto ayebi malela satan to moto ya mokili ayebi déjà que soki moto aza na vie ya pasi soki moto aza na souffrance soki moto aza na badifficulté akozala facile ya koavoir ye parce que soki lelo moto azobela abeli exemple inane ata asambelaka mais lokola changement ya malade eza te okomona bakoya bapropose ye toza na mama moko aza kote ya selemba soki tokeya kokata banjoloko okoyoka bien lokola déjà aza na malheur mpe malheur wana eumeli okomona ke muntu akozala na facilité ya kose dérouter na nzela ya nzambe alors thème wana nde tozolobela pendant 14 jours ke mutu ayeba ke na 3 étapes oyo nalobi malheur na ye eza esika nini c'est un peu ça idée maîtresse ya 14 jours na biso oyo tozolobela pendant 14 jours yango nazosala appel ya bana na nzambe nyonso oyo bazosentir ke baza na bapasi baza na badifficulté baza na bamakambo moko boye oyo esilaka te acomprendre déjà ke nsima ya likambo na ye eza na force moko ya ténèbre oyo ezo appuye eloko wana po ase retrouver toujours na kati ya badifficulté yango nazolancer message en tant que pasteur responsable ya aseka lemba nazoyebisa bana na nzambe ke soki oza na poto soki oza soki na mboka nini olandi message na nga oza na eloko moko boye oyo ezotungisa yo age epusani mais mpo obala problème eza kaka soki okutani na oyo mobali akolinga yo boavance bien lobi na lobi kuna kifiance ekofi obali ovandi na ndako ya mariage mais mwana aza te oza na ndako ya libala mais ozojuire esengo ya libala te oyo eza bamalheur donc baétape eza ebele waye tolobela yango na nzela ya émission oyo eza te mais tozopesa kaka banumero na biso baoyo baza na baproblème difficile babenga biso nzambe oyo abenga biso aza prêt mpona kolongola malheur moko oyo ezorenye na kati ya bana na nzambe ambition na ngai ezali kaka bana na nzambe d'abord bayeba jésus christ lokola sauveur na bango mpe souci na ngai ezali ke présence na ngai na kati ya aseka lemba mpe na etonga na nzambe parce que bauti kokonsacre nga comme pasteur mikolo oyo kaka nde papa apesi nga responsabilité ya église oyo souci na ngai eza ke na mosala nazosala baoyo nyonso bayokelaka nga babuka mbuma ya solution na baproblème na bango merci nabengami na kombo ya pasteur Mardoché Kachala je ne suis plus l'évangéliste Mardoché Kachala mais naza pasteur responsable ya aseka lemba Mardoché Kachala naza président ya grande chorale puissance de la foi oyo bayemba banzembo il est capable Zamboyo il est capable Zamboyo Zamboyo il est capable Zamboyo il est capable ya kobikisa moto ya maladi oyo bamedecin balobi eza ingirable ata oza na maladi oza na problème nalingi nayebisa motu moko ke nzambe na biso aza capable mpona kozwa pasteur Mardoché Kachala okozwa biso sur plus 243 81 604 46 49 plus 243 81 604 46 49 nazopesa la patronne Ngalou télévision Ngalou grâce na France merci vraiment mpona nyonso ozosala mpona dadi na yo Mardoché Kachala napamboli ma sœur Laetitia napamboli papa Hervé mpona mosala monene boyo kosala awa nabosani te papa Enoch nabosani te papa Franklin place bozali nzambe na nga apambola bino mpona soutien mpe mosala boyo kosala programme ya kilte na biso tozosambela lundi tozobanda 17h juste ti 19h juste lundi mardi mercredi ti vendredi même programme
nazo recevoir na bureau soki oza na problème toza na Lemba terminus avenue Mvuzi numéro 9 oza na problème ke omonanga leka na bureau à partir ya 14h juste naza na bureau pour na ko recevoir baka nyonso oyo eza compliqué nzambe na lola apambola chaîne na biso ya télévision tolanda yango GN télévision nzambe na lola apambola bino